Cher ami internaute, il y a Talelo News 10, il y a l'Imbokati de la presse, Julien Botala Tala Tala Lelo Ndete Sarabino toujours dans le cadre de Mekato plus introduction, il y a l'Imbokati de la presse toujours dans le système Info Rouge, des Téléma Bleu, Interpoint tout ça. On a bien la chaîne Nabino Tala Lelo News 10, Nabi Kaibo Betty Bakou, il y a la chaîne Nabino préférera Raming, c'est que information, il y a sûr, Évangile Selon Tala Lelo News 10. Na remercier Bongo Dari Ledimante, ça va na réalisation et pourquoi pas na Baïtou Batal partout dans le monde. Un grand merci na sponsor officiel ya chaîne na biso Tala News 10 boutique Mina chez Bella Dingango bongo na Bandal Bandalungwa na commune ya Vienanga Antolo Ngange Bandal Sinkin Mbavu 38 Mbavu 38 boutique na meza wana. Un grand merci à tout le monde, un grand merci à Tantine Botala Tala Mima Weto Impression Ndombasi. Le sujet na soto Robert Alisoro Botala Tala Vanda Sali analyse biso nyonso toyebi évolution ya mboka na biso nde ezokende na makambo nyonso nde ezokende ti fallait tokende ti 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 ba le 19 ba makambo tout mais botala tala vandi atala bi oh mais on dirait ba musicien na biso babimi libanda ya mboka avant le 19 décembre. Eza nini? Maman Elisa Pedro Monoko banque na impresa Claude Ndombasi. Eza nini? JB Mpiana toyoki kuna koto kuno Malawi. Werrason toyoki ke kala mingi ta boy vendredi bakende Angola. Koto kuna héritier Watanabe disque bimaki faya sans des promotions awawa. Ne ma moto ezalaki ke disque bimi le 10 novembre. Alors sa promotion awa ya betika flash amuke. Ami longweli avant na solo la ki na déplique pomba de nias abokela biso ouverture. Alors baki botala tala après Gabon na okite la wa. Tala lelo ka émission tala lelo déplique pomba de nias ndenge ba benga kaye. À côté Paris. C'est le scram ça kinda kala. Koffi Olomide. Yango moni toluka tobeta lisolongo analyse oyo tala sai tozala bandeko na sala ba confrère na nga conseiller na nga na gauche na nga naza na Jeremy Lwemba mbote Jeremy Lwemba. Voilà, mbote ndeko na nga Julien Botala tala donc tala lelo yo réalité. Merci beaucoup pour l'invitation. Merci beaucoup na bana poto tout balinga biso donc merci pour l'invitation alors. Toza pe susu kuna na Nancy conseiller na biso. Voilà, bonjour Julien, bonjour na ba fidèle internaute, ba onions baza branché connecté. Merci l'invitation, ba question ya yo ba réponse yanga voilà. Toza pe na Gloria Olangi, losako Gloria. Mbote Julien, ba fan nyonso ya Gloria, monde entier ba tous ba linganga quoi. Mbote ba meilleur vœu na ba fan nyonso ya Afrique info pour ka pop ici ya Gloria Olangi. Merci mingi na ba bota biso partout le monde. Tobeto osaka analyse nango donc c'est-à-dire ezaka analyse parce que biso moko so toyebi ke biso nyonso toyebi ke mboka eza nango malamu. Na paramètre mususu mboka kozala nango malamu te évangile selo pe batu mususu nde ba mona ba ndeko na biso pe ba combattant pe libanda ya mboka partout baza pe kaka na souci ya mboka mais tomoni avant le 19 ba contre komi koya faire na Kenya le 25 na Dubaï nani oyo nani oyo nani oyo bonabité votre pression par rapport ya sujet na biso Jeremy Lwemba. Oui, exactement moko eza bien. En fait nga pe na biso za coïncidence ya ba temps bien ba salango exprès. Il y a pas il y a pas que des musiciens au ba se déplacer même ba pasteur mi ba kimi mboka. Oh, na ba pasteur le sous. Ba pasteur belé ba voyager qu'on se le dise la vérité. On se comprend. De batou ba banga le 19 na musika comme ils en ont fait mandat selon la constitution que robeba et roinda alors que na politique ba trop peu à compromis tu éviter so maman le ndenge nini natanga ki message mo lobi na WhatsApp babi ba tutu ba okima Congo na bato ba voyager nzamba omona bango. On se comprend. De yom to okima Congo to ki o voyager na nkopo na le 19 décembre ba nzamba omona yo. Mboka eza ya biso tout moto abangisa moninga na Congo azate. Mboka eza ya biso nyonso moto obangisa moto azate nde balobaka toujours. Un grand merci na baebotali biso na ebité vraiment Nancy. Impression eza nini par rapport ya sujet na biso? Voilà, Julien, s'il faut tosala analyse ya par rapport à sujet ndo olobi, moi je vois pas mal nde bamusicien baovoyager, parce que soki bazalaki déjà na baproduction na bango par exemple, n'empêche babima mboka, bazokende mpe kodéfendre mboka au Congo, kaka culture, baodéfendre drapeau libanda, tu vois. Donc namoni nanga mabe te, c'est-à-dire bamusicien oyo babimi, biso tu toyebi ke babimi, bake baproduction, baoke kobeta baconcert. Eza na place moko te tokoki ke musicien moko abimi mpo akimi. O pasteur ya bapasteur kuna apprendre yango sikoyo, mais nayebi te ke bapasteur mpe. Sujet na biso ezalaki kaka nde ya bamusicien, mais nde ezalaka bakundoli biso mpe, toyoki mpe bavérité mosusu. Yango. Na baindividu mpe mosusu baokima na bango, ezokipe te. Nayebi te, kobima na kokima, kokima na kobima, bakimaka so likambo ezali. Nous vivons bien, toi bien, je sais pas, masasi ebeta nulle part, bato baokima mbangu Ezalaka te. Concert tosali avant le 19 ke libanda ekomi makasi, bandeko ya libanda bakoma oyamba nde bacongolais, bacongolaise Na makasi. Bandeko kutu ya Kinshasa bamokota baintérieur, ozo comprendre. Tala. Donc voyage yango eza à tous les niveaux. So oza na possibilité oke Braza, Angola, Europe, États-Unis, Amérique, ndenge okokendele. Soki mpo oza nango mpe, tomona moto akimi Kinshasa, akende na bafin fond, ozo comprendre. Na biso okende na bahomme de baokima, batiaka makelele na batv, babangisi bangisi bato, ozo comprendre, bapanike population, bapanzani te. Kodéplacer ya musicien soki contrat esignamaki bien avant, eza problème te. Eloko balobaka ke no Papa bakufi na Côte d'Ivoire, ayebaki akokufa kuna, alors que contrat esi asignaka bien avant. Liwe ekuti na scène, akenda, ozo comprendre. Botalatala de makokima oyo ozokima nini, ozokima mpona nini, yango nde sikoyo nde affaire. Merci beaucoup. Vraiment, nayebi te kosisa mpe likanisi na yo na Ngai sikoyo nazorépondre nde Jérémi par rapport a ndenge azoba kokima. Ngai alingi alongola mo wana kokima. Eza sujet ndenge epesameli te. Analyse tosala, pourquoi bazobimabima mboka? Babi kokima te, kokimaka so makambo ezali, bato bakokima, omoni, parce que so eyindi biso nyonso tu tokokima, eh. Omoni, soki il faut tokondane bango ke bakimi boye na boye, non, bamusicien bao baki na bacontrat na bango, je vois pas mal babima mboka, bakebeta baconcert na bango, parce que basignaki. Bapasteur mosusu mpe bake selon baconvention, omoni, bacampagne, oui, mais kokima mpena boye, na confirme kokima te. Nancy, na bayeba otala biso partout dans le monde, oyebi ke bamusicien, oyebi ke musique elingaka mpe production, elingaka mambo ebele. Tozonga na yo na Nancy, mais Gloria Olangi, nayebi te mpo na yo par rapport ya analyse na biso tosali lelo. Julien, je pense que production, ce qui est non, par exemple, na la président Wazeka, président Wazeka voyageant avant même et le mot madame les kaki awa déjà kendaka na ye. So amona de loin. Non, je pense pas. Par exemple, Wazeka tu rokede mutasuka yambaki zenga. Mutasuka sali na tongo nanga na pourquoi voyage, c'était un samedi. Ouais, samedi ezalaki lundi mo boye, ezalaki mwa ville morte mo boye na yamba akenda na ye mpona makambo boza mabe. Biso toyebi ke fa bokelo mo boza mabe, akenda ye Paris à ce qu'on a Paris. Qui encore? Héritier, par rapport là mosusu makambo na ye, je sais pas, ça peut être akokende mpona makambo na ye. JB eza content na encore mwa kala Malawi, Malawi, faut bakende Malawi, faut bakende na kala mo nakende endroit ya maison mère. Maison mère ezalaki ko contre, ezalaka même pas nanu ya Angola, c'était liboso Dubai. Ezalaki faut bakende depuis septembre. Septembre ebimi makambo États-Unis, mat États-Unis, ti omonaki nde 20 nakendaki na Sankara de talandi bango kuna, ça crée de problème. Yango contrat suku eyaki nde Angola, Angola po Angola entre Japon to Dubai, tu vois. Ezalaki déjà eloko moko déjà ya lelo te, ebandi sikoyo te, ebandaki déjà, tu vois. Qui encore? Oyo babiaki fait Richard de Paul, ezalaki mpe content soki ake Angola, ayefi akende Kenya, kende bake Dubai, ifaki ko bakende nde basérie moko, avion moko na maison mère. Kokima boso bango bakokima na pense pas ke so Wera akimi, akimisi bafani na ye. Parce que eza na bato mosusu ka selon nde babaka, selon barumeur ke bato mosusu lokola bayebi ke bandeko na biso ya libanda ya mboka oyo tokolobaki bacombattant, ndenge bayinaki bamusicien, Gloire Olangi, ndenge bayinaki bamusicien, bayebi ke bamusicien mpe nde mutu baapuya mpe bamakambo mosusu. Là, je sais pas kopuye makambo mosusu, nayebi nanga te. Lokwa Fally pa na Paris, Fally pa akima, atiki bamusicien, atiki bamusicien na ye, je pense pas. Eza na mosusu coïncidence ke esalami, etombe ke voyage mo feye le 15, bavoyage le 15 wana même. Est ce que kokima ya mutu so liwanga kanga waka na aéroport te ya Kenya? Oto ya Angola lisasi ekolanda mpe moto kuna. Papa Mbata na trois contrats. Côte d'Ivoire, Angola, Kenya. Maki kufa na Côte d'Ivoire. Ezalaki trois contrats. Liwa équipe so mpe ezalaki PDG la dilu akende kufa na mosusu na par exemple na Afrique du Sud wana akimaki angaki kufa na Afrique du Sud. Makufi ana Congo. Eza nango comme on dit faux rumeur, faux débat, bato moki balingaka kokanisa. Boso Wera par exemple ana famille libanda mboka ya 200. Tala so azwa mpe likanisi parce que moi elobami mpe mwa mingi mpe na balabala yango toyebi te tovandela. Biso bazokende. Yo mpe oyokaki yango? Biso toyoka yango. Napesa samba moke. Wera na famille na États-Unis. Soki mpe otala mosu par exemple famille na ye mpe. Na ntango kaka oyo ya décembre mpe kaka boye tongi Eza ba vacances, tout le monde il est libre. Ya kokende esika alingi. Boso gilet etobaki ya visa na yo, il faut que le 24, il faut que le 17. Par exemple, aujourd'hui visa il faut que le 17. Ok, parce que il faut le 17, il faut le capable que ya kufi pona ekolo. Non, il y a rien, il y aura aussi rien tout ce que Congo vraiment kin biso kokana biso guerre te. Koka problème te tout ce que to vana to bundaka po. Omoni jour so esami mabesami le 19, connexion ezala te. Bato baotambola te. Oyokaki mpe on dirait connexion ekatana. Moi sikoyo connexion ekatani bande wana na diaspora boyebi makambo na mboka ndeni. To tolinga yango ekóma te, vraiment mposa mabe makasi vraiment kini toyebi ndenge ezali towana na problème ya banzela, toza na badollar eza na ya mata makasi, bami baza na makasi, mboka etambola na bien te. Soki makambo esalami lisusu tozonga lisusu nsima esa bien te. Nayebi te vraiment tozonga nsima. Jérémi Lwemba, mpo na yo par rapport ya masolo kaka nde tozobeta yango, yo moni yango ndeni? Bon, en fait, Congo eza mboka na biso, hein. Biso toza ba jeune congolais, surtout biso ba jeunesse internet, tokoma neti vu lokola ba combattant. Oyebi ke soki oyambi kaka politicien, surtout ya opposition, miso efongwami. Ebele baokanga bango, baenlever bango mpona makambo oyo. Ozo comprendre? Parfois bato mosusu bato bana gestion bakanisaka biso mpe neti tointimidaka bango. Tobakisaka mpe moins plus pour que bazala un peu déstabilisé. Ozo comprendre? Baconfrère na biso lokola balendele, ba bavictime ya makambo oyo. Bamasta baza mo ebele, ozo comprendre? Bakangamaki tout ça. Oyo eza émission politique te. Eza émission kaka ya réflexion socioculturelle. Déplacement ya musicien ezokamwisa bato nyonso. Ekamwisi bato trop. Parce que baactivé ba voyage na bango presque toka na décembre oyo. Pourquoi? Parce qu'il y a une date qui nous attend. C'est le Ba se retrouver mpe na bacontrat oyo bakei to ezala kaka ke vie na ngai nani oyo benganga kuna nakende kaka tosala eloko. Lokola baokende boye baovome so mare voyage ese obike baotika bafamille na bango na kini bamisie mpe baotika bafamille banikadone bala babasi na bakini batade par exemple bamisie ebele siko tade alinga akimi. Aza na mwasi na kini. Oh, na totika mwa polémique. Polémique te, ngai nayokaki. Bamama na bango, babasi na bango, bandeko na bango bazalaka na kini. Sikoyo oyebisanga apréféré akende kokufa akima na Angola, atiki famille na kini, tu es sûr? Mais Julien, s'il faut bango bakima nde bobeta lisolo boye. Obeta lisolo te, ezaka analyse, c'est-à-dire ke lisolo ezobetama, rumeur yango tozosolola. Nde lisolo ezobetama ke bakimi na biso na Kinshasa na bakombata bana babetaka bamusicien place nde bango bakimi place baokende soi-disant bakimi bango bato wana bakimi bakombata na Afrique du Sud baza te bakokanga bamiso balongwe ya baki Afrique du Sud babeti bango na vrai boule bango baobeta na baFrance na baBelgique wana omoni ke c'est pas kokima, eza kaka coïncidence, hein. Et coïncide date yango nde bazo annonce yango le 19 yora boye yora boye yora boye na bango mpe nde bake esali neti ke bakimi mais kokima mpena bon pff, nga na confirme kokima te, hein. Bake kaka nde kose produire selon bacontrat nde basignaki parce que batiki bafamille na bango nde Gloria alobi batiki bamama na bango basi na bango bayaya baleki soki faye bakima faye bakima na bandeko na bango nyonso lokola bafamille batikali seke baki kaka kosala misala. Botalatala. Jérémi Lwemba. Oui, bakesa boulot. Mais monsieur mpe aboyi baboulot na bango. Neti déplique disque ebimi asali promotion taki poto. O comprendre? Te zela. Mama kesala kuna peut-être l'équipe promotion ofa sala. Oui, c'est vrai, par rapport à vie privée par exemple, mais sur le plan artistique, disque na TV les karata. Ce cas deux chansons les kana ba digital na mingi na digital Congo. Ozo comprendre? Ezobeta pena te mais disque eza bien. So ozwi album wana ouverture eza kitoko. Qualité clip, qualité chanson kitoko. Ozwi Héritier Watanabe. Ah non non mosala osala makasi na Kinshasa. Ozo comprendre? BM incontestable na ba bar tout soko leki na ba venue tout ka BM ebeta na ba boutique na ba télé ezobeta. Mais ba chanson mosusu oyo ayembi. Azwi ntango okoma. Azwi ntango asomba banzembo, ayembi banzembo, amemeli bapatron ya marque na marque Héritier Watanabe, ozo comprendre. Mais awa na mosala nano ya kosala promotion ya disque na esili te. Faut badadi mona batravailler, batravailler, bavaloriser artiste, bavaloriser œuvre. Eza na baquelques baartiste musicien na biso kifaye babwaka mpe babiloko na babi te. Fo biso nyonso toyebi yango ke même single, même album, mais soki babwaka flash, babwakaka nano liboso mpo tobina na badécembre. Mais eza na baartiste musicien na biso mosusu balobi ke non, bakobwaka yango après bale 19. Oza journaliste, osalela rumeur te, ndenge mabe te, osalela rumeur te. Par exemple, Ferre abwakeli omo déjà te. Te, nalobi eza na bamusicien mosusu. Oloba Dacosta abwaka kala te, Fally Ipupa abwaki nanu te, s'il vous plaît. Azobwaka kala te. Mais nani abwaki te? Hier je parlais avec Mais nani abwaki te? Je parlais avec lui hier. Yango nalobi ti nani abwaki te. Voilà, Fally Ipupa ayembeli omona buba ce que eza Fally Ipupa to eza Fally Ipupa. Non, omoni boloba bilo mosusu olobaka te. Yo kasi nde Fally akimi ana kefa na Poto, atiki bandeko na bamusicien na kini ti aoka susi na bango te. Boso etangamaki fo akende. Omoni eloko tolobaka, omoni succès bamusicien ebanda na kiti, ebanda na Poto. So toyeba te, banda mokili ebanda, base bamusicien ezala na Poto. Biso econfirmaka nde na kini ntango ya mado ebima, bato bauta Poto baya, badila duchesse baya, baduce batika succès na Poto. Apoto tozwa yango musicien to babiso tu bajournaliste, bata théâtre, biso tu tobandaka succès kuna. Kuna on confirme nera omona biso omonaka tovandaka mina bato Poto ke bato vanda na kini, tu vois. Lelo so babiso bayoma libanda, esala biso bien to bazongela nde kobima lisusu nde ezalaka kala, ezalaka kala maison mère. Ezongi na décembre. Te, décembre mpe kaka te, parce que na janvier maison mère ekende, na février maison mère ekende. Siko na maison mère bakokima nini? Bakokima Saint Valentin. Moto alobi akimi te, mais baconcert yango ye nde makasi na décembre. Bacongolais bakanisaka elo moko. Papa Yemba alobaki: "Je vais mourir sur scène." Papa bakufa na papa Yemba alobaka déjà, yebaka kokufa déjà. Pepe kala yebi mabele o babi papa Yemba yebaka kokufa. Bongo papa kala yebi bo kini eza bo tele omerime etambaki. Mama Mbilabel akufi, tout le monde a publié mama Mbilabel a dit ti mama bato alamuki na ntongo asali vidéo hier. PDG l'a dit luya toya bamosusu baconfirme biso akufaki, ma toza information te. Non, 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 s'il te plaît, to respecter bato. Parce que yo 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 moto obeta soulever pongo. Ebimaki bongo so tobaki nga mpe na publier photo aladi luya akufi mpo nazwaki information. Mais ntango nabengi la tortura Mariana, il m'a confirmé que c'est faux. Mais qui déjà rumeur etamaki ce matin nde okata motema to akina biso. Toza bata TV, toza baproducteur, toza baéducateur de masse, toza bato totanta information, tolobaka barumeur ya bato te. Preuve ane ke Wera tokoki tolona sango tina preuve ovoyage po ano so msa sina contrôle un mois avant to 2 mois avant. Omoni tokela zamba lelo, omwana mosu Wera sina contrat na mosu 2 mois avant aleda mbongo bato oyo tofe Richard de Poule, omwana mosu aza na 3 mois avant. Totikaka kokanisa baza bamisien, tolinga bo bandeko na biso. Lelo so bake bapoto lelo, roi leo Deplick, ça nous fait de l'eau bien. Lelo Deplick akele opoto après combien d'années? Après combien d'années mwana mobali avandi na Kini, na vie ya Kini, bato baseka. Depuis lelo ase retrouve na Poto, bato bakangi ye, basali bo nonza basali ngolu akomi lelo na France wana. C'est l'osram combien fois biso tovandaka, tostafana baselo na babino baoseka ye, ovandaka na Bandal. Nga naoseka selo. Bato na bi te, biso bato nga wana lokomisela message selo, bato balobi bo balobi lelo, ça fait nous fait du bien. Selo lelo na kati ya Paris, lelo na kati ya Paris na C'est l'équilibre. Oh, c'est le, tu vois, ça nous fait du bien. Babimaka boye mato baobimaka, bayelaka biso nde quelque chose. Bakoma basimi bakende na cimetière te. Lelo coup de chapeau, après combien d'années Soleil Wanga lo abimisi swag? Combien d'années lelo nani pusana tovanda evie na nga miel alias ya BBC nzongo ezobima lelo mpe mwana nani Deo Brando atie mutu mpe teka. Tosoutenir bamisia biso wana bagilien te, tosalaka boye, esalaka bien. Tosonaka bamisia baka libanda mboka, tobenga na batelefone, tosola te, totrataka bamisia baka na Kini ate te. Lokwa aza na Kini, aza ya yo, akomi na Poto, aza yo te. Tozala na bango loko na international mpo bandeko na biso. Sikoyo soki par exemple soki par exemple Soleil Wanga yelo to banini ya kimi Poto mpo bakomata babeta ye ovanda na Kini, akufa na bandeko na ye. Balobi wana aza motu te, eza nango barumeur. Lokwa toza bato ya source, tolingaka te tokomisa. Voilà, loko eza émission. Kosalela yango analyse. Analyse wana toyede badiaspora, parce que nde bakimi badiaspora bakomata bataka un peu ndenge lobi ndenge ndeni. Na sens lobi bakomona mosu Wera na Paris, okimi na Paris mpona babeti Wera, mpona mosu émission mo esalemaki. Non. Émission tosali analyse na yango. Analyse toza bo tosala analyse lokola baintellectuel, toyeba toloba mpo toyede bandeko na biso baza na bafamille na bango. Na ndimi te Wera mama bango afandaka na Bandala na Kimbanza. Wera ke Angola, atiki mama na ye na Kini? Non, je pense pas. Préfère akima na mama na ye, matiki mama na ye akufa bi tenga na kimi na nga nanu na maison mère. Maison mère eza eza maison mère ya Wera, mais mama ya Wera so akufa eza mpona libela. Mais maison mère etikala mosusu, histoire etrema Wera oke, histoire esila. Tolingi yango te. To babandeko na biso, bandeko na biso wana tovandaka matanga mpasi na bisengo, babima libanda, bazonga, toseka bango lelo to banini. Badavido baleki bango, bale baleki ntango bazobima lisusu wana. Esa biso mpe lobi boye nde Blaise nani, pardon, Félix Bazoka amemaka Blaise Wanga poto. Lobi so mpe la mosusu Montana amemi osu poto, esala biso bien. Lobi so mpe mpe Wera amemi nga na mosusu te États-Unis, esala biso bien. Kiba tofandaka na bakina, tondima yango te. Merci beaucoup. Tosa analyse bayetu bayebi yango partout dans le monde ke ezalaka mpe kaka bongo, même na baartiste musicien. Gloire Olangi, soki cri wana eza ya sika, mikolo omona mpe musicien moko mpo azwa yango, akosala yango, même soki ozwa mpe ye te. Nde moko mpe na analyse oyo botalatala sali Eza bien, eza na moto sens ke oyeba bato toyede mpe bazobeta bato mosusu na ba baye oyo baobeta ndenge ya rumeur, bayeba mpe bavérité na baoyo mpe bakimi ya solo, na baoyo mpe bayebi ke les concernés. Okobeta mpe lisolo ya ndongo, olobi ke mama na ye akotikala, mama na nga akotikala, noko na nga akotikala, mwasi na meme. Toyebi mpe na makambo mosusu mpe fraction ezalaka individuelle. Jérémi Lwemba. En tout cas, so nalandi bino ndenge bosololi ke mama atikalaki, noko atikalaki, ça n'a pas de sens logique, parce que kokima na nga na foyer na nga, même so nakotika mpe mare, hein? On comprendre, ça dépend aussi des moyens na makambo oyo okesala. Bon, le plus important ici, c'est kaka ke no musique ya Kongo tobatela yango. Nayebisaki yo ke eza kaka bamusicien te. À l'heure actuelle, bato bazobanga peut-être bazoka baeko ya makambo moko boye ekoma na Kinshasa te. Bato baovoyage, famille na bana bakei, baacteur politique misusu baokima oyo bakosi ya population. Ozo comprendre, amoni ke no barevese nga, tika na traverse na nga kati si mbango akei. Ozo comprendre? Donc okima ezodépendre na mutu na mutu, makambo asalaki. So oza conscient na charge moko boye, okokima no mpe. So oza coupable na eloko moko boye, okokima no mpe, eza nango normal. Ozo comprendre? Bamusicien kaka te bakimi na minute oyo, même yo mpene oza bongo, kokima no, ndeko na ngai. Eza makambo oyo ezoyoka na mosika, toyebi te qu'est-ce qui va se passer le même jour. Mais tosouhaite kaka kimia ezala, stabilité ezala, parce que tomesana kovivre na taux du jour. So nabeti libanga na ngai, nazwi mwa fufu, nale na pale. Ozo comprendre? D'abord la vie sociale na mboka na biso, nanu mpena tomaîtrise yango te, c'est très compliqué. Scolarisation bapeti na tiki, makambo ebele ebele, il faut faire no kimia. Donc makambo okenda kokima, tout ça, bakokima na bango, baza babe bato eza ko mabe te. Bongo so misi akimi nde makambo ya le 19 ya problème te, akima na ye. So oza mpe na mbongo, kimi. So oza na mbongo, tofai na Kinshasa, moto bato bakokufa, certes, bamosusu mpe bakokufa na bango te. C'est ça la vie, c'est naturel. Tokomi koshite na émission na biso. Nayebi te vraiment ndenge mpo na yo, et puis tozongela osu mpo na bambote. Voilà, moi je dirais toza na mposa ya kimia na mboka oyo, parce que tosouffra, toliaka bamatembele, baloso ya pembe. Déjà soki ozolia loso ya pembe sans kimia, eza mabe. Julien, prière na biso nyonso to eza kimia ezala. Par rapport ya analyse tosali lelo, oui, c'est bien, toza bajournaliste, faut totraitaka actualité. Loko eza actualité, bato bakokima, tosali analyse, moto ya moto apesi avis na ye par rapport ya ndenge asaleli analyse. Donc moi je pense que bamusicien baoyo babimi mboka, bake kaka koreprésente mboka au Congo, c'est-à-dire bake défendre drapeau na biso libanda na culture. Donc topesi bango babonne chance kuna. Mpona yo, selon nde lisolo ngo ezobetamaka, eza nango nde bongo te? Eh, nga mpena mpo na ngai eza kokima te, eza kaka ke makambo yango ekoincide, parce que soki le 19 nde ezolobamake le 19, ça va nini o, ça va nini o. Soki ezalaki te, tongai tovanda te, toloba bamusicien baobima po bangai kaka babima nde babimaka comme d'hab. Omoni, po janvier nde tokota, baobima février, baobima mars mpe baobima na bango kaka. Omoni? Donc biso faut tozala fier ya bamusicien na biso. So babimi, bake libanda mboka, faut tozala fier nango, po ndenge Gloire alobaki, par exemple Deplick awumeli na mboka au Congo, na Kinshasa surtout, azalaki minimisé un peu partout. Omonake artiste arabien, soki asali album na ye, akobima, osala badéplacement, esara bien. Lelo Deplick abimi, tokoti esu na liste abimi, akimi, non. Omoni? Donc faut tozala fier ya bamusicien na biso. So babimi, bake koreprésente mboka, raison pour laquelle tolelaka epa bandeko na biso bakombata, balembisa mwa singa de façon ke musique yango ezonga ndenge ezalaki. Bake LSC, babeti LSC, babeti Zénith de Paris. Omoni, souci na biso yango wana, eza mpona évolution ya culture congolaise, voilà. Ndenge tolobaki toujours, eza nini, tantine botalatala? Tala lelo, ma sœur, grand merci na Nadine Bofia. Botalatala oyo kala mingi te, bozozwa baimage na ye nepa nana takasa na ye. Sepelisa, napesi mpe bambote esika ozali, Nadine Bofia, retour en scène. Merci beaucoup vraiment nde bozalaki partout, botala biso à travers chaîne na biso Tala Lelo News 10. Nayebi ke Chanel de midi, nayebi ke Mama Titi Pedro la source, nayebi ke pasteur Philbert Dinganga, nayebi ke mama Elisa Pedro na mama Efini Bongongo balingaka mpe mboka na bango. Tosalaki kaka mwa analyse par rapport à mwa barumeur esalamaki, ndenge biso nyonso toyebi ke bamusiciens babimaka, mais ndenge esalemi ke siri, soki tocompter 10 leader ya mboka na biso oyo bazalaka na mboka na biso, bapezaka oyo mpe bakombo eza esalema, okosutuka toza kaka na misato na mabele na misika fumu, mpe totika kaka na mibale. Mais bomoni baimpression ya bandeko na biso. Nansi ye alobi évangile selon ye, Gloire Olangi mpe alobi selon ye, Jérémi mpe alobi selon ye. Nayebi te, Jérémi Lwemba, moi, deux trois personnes baotala yo partout dans le monde à travers chaîne na biso. Et puis mpona clôture, mpona clôturer, message nini okopesa na baye baotala biso mpona mboka na biso? Non, Congo eza eloko makasi. Nde tolobaka, Congo eza eloko makasi, un pays potentiellement riche. Toza na bato ya mayele, toza na bato oyo basambelaka, me bato ya mitema mabe baleki nde trop. Surtout totika volonté na conscience mpona kotravailler mpona RDC. Je te dis que Congo, soki ezwi kaka liberté, ezwi indépendance oyo tolukaka, Afrique centrale to ezala déclenché. Ozo comprendre? Donc topesa mpena solution na bapays voisin, makambo te ezala normal. Jérémi Lwemba, j'ai yango échange baye baotala biso na baye bayaka libanda ya mboka. Oyebi ke soki okei na aéroport, baavion ezozonga vide, mais baoyo ezobima, tu t'imagines ke billet kosomba libanda ya mboka ya mosusu, kuna ya mosusu, na mboka mosusu, $600, $400, mais awa oyo ekomi ntina niveau ba 1800, mpo bato bazoluka kaka babima kaka. Eza nini? Mboka eza ya biso nyonso, tozala bien dans le calme. Biso nyonso toza na posa ya kimia na mboka na biso. Eza nini? Omoni, kobima Congo ebanda lelo te, banda depuis kala. Nga na change awa na décembre oyo, ekomi ke mpo bima, billet ekomi cher, mpona koréserver place, ochange billet ekomi donc faut likolo par rapport ndenge ezalelaki. Bon, nayebi te, dollar mpe mati, hein? Ekozala mpe raison. Ngai nazwa chance okóma na frontière ya RDC na Angola na Lufu, hein, papa. Omona nde bacongolais babimaka ebele ke oyo bakotaka. Ozo comprendre? Congolais aza éparpillé à travers le monde entier, na bapays africain. Na kala, Congolais nokendaka kaka Braza, Angola, mais lelo Congolais ntina Bazambie, Bazimbabwe, Bakenya, Batanzanie, ntina Bamalawi, bapays moko oyo tobenga bapays mort, mais tozali. Pourquoi? Mpona kaka koluka kaka qui cherche. Ozo comprendre? Bakonzi ya mboka oyo bayebi richesse ya Congo, soki totie volonté na conscience, je te dis que Congo, soki edécollé, ekolibérer bapays voisin tout na Afrique centrale. Merci beaucoup. Tozongelo mpo opesa mwa bambote. Nayebi ke mama mpe aza, ofo opesa mama mbote. Mère Mila. Nancy. Et voilà, merci Julien. Tokomi na suka, hein, au mot de la fin. Voilà, nous voulons la paix. Moni mboko sans kimia mato. Tolingi tolingi ka kimia. Kimia ezala po tomesana olia matembele, loso na biso ya pembe na kimia. Sans kimia, loso ya pembe ekita na mongongo te. Nous voulons la paix. Toa na posa kimia kaka. Liloba na koloba yango wana, me bambote na bato nyonso tu balandi. Papa, mbote. Julien amuta bacalculer. Bambote na bato tu balandi biso. Vie na ngai impresario Claude Ndombasi, napesi ye mbote. Vie na ngai Lenx Longelo de Bundes, nabosani te. Sara Swana la star, napie mbote. Mama Elisa Pedro, balobi monoko banke ya boye bazwi wapi, mbote mingi na ye. Nabosani te mima wetu, wetu ya bamima babi ya biso moko ka ndenge ekolobama. Merci beaucoup na mare Mila, balobi boutique oyo Mila ya Bela Dinganga ya biso moko ekosala bien, parce que babe elongoli mpe complexe na bato mosusu bayeba kolata te, bakota bakomolata, bakomoclasser, ekosala bien. Mare Mila ka nde kombo eza Mila vedi Mila wumela. Merci na yo mpo honore nga, mpo bajournaliste baza ebele, oponi nga naza na plateau na. Merci na yo, merci na baintervenant baoyo baintervenir. Le Congo restera un et indivisible, c'est-à-dire mboko oyo moko kaka. Gloria, olobi Congo eza nini? Eza de. Eza de nde. Ai, Nzambe nanga! Gloria Olangi, nini lisusu? Eza nini, Congo eza de? Solaka te, nakufeli koya matanga nanga te. Par exemple, lelo PDG Ladilu ya kufi, asa kofa ya matanga, toyebika basolola te. Obi. PDG Ladilu ya basolola na kofi te, sikoyo nde akufi bo sikoyo ya matanga. Mambo tosoma mamboka, mambo ya Kofi Olomide eye kosala nini lisusu? Tozala topakola vérité, maquillage te. Nga mananga nanga hypocrite te, naloba yango. Yo oyebi ke Kofi Olomide na Michel Adilo basololaka te? Aveni moko na famille ya Willi Musheni, ya Willi akufela leki na ye te, mpo tosolola na ya Willi te. Jour ya Willi tokoma osola, so azwi problème na ya mpo aza code mondial ya Willi Musheni, le véritable code. Merci na yo, merci na avec Gauthier Mascotte, l'homme idéal, ingénieur de banque. Tika na boka bato na ngai na ndenge mabe te. Fin de l'année, merci na memise bamotema tous pepe mbetolo maloriste congolaise. Merci na Jodo Ngonda, Jodo Ngonda na taille avantagée.